4 tondima mpo omituni melaka yango eza wapi? Tokoyeba yango omoni mpasi ebandi kopuse biso une année, tolekisi nano. Ah bon, tokomeka tofuta 2 ans, au moins 3 ans. Tozala ndenge tozala ignorance te, likambo ekomi grave. Émission oyo esali Didier nga na biso na séjour. Toza encore une fois na émission na biso ya vie du public. Donc émission ezosalaka Switzerland ezala tozodebate toujours sujet. Boyebi ke comment basi ya poto bakotika mibali ya poto, bakomi kolinga mibali na Kinshasa. Alors toza mpe na grand frère na biso awa, Thierry. Ye bakopesa avis na ye, arépondre na sujet tozodébattre. Sans plus tarder, tokoyamba bongo grand frère na biso Thierry. Merci, grand frère, d'abord ya korépondre na émission na biso oyo ya na invitation ya émission ya vie du public. Eza émission oyebika petit frère na bino Dide Masuka asali na mboka na Suisse. Émission esala impact ya danger ya niveau internet. Bamesana kotala na www.didemasuki.com. Toza na sujet moko tokodébattre bajour oyo ya siri basi ya poto. Basi ya poto bakomi kotika bamibali na bango ya poto, bakomi kokelinga na Kinshasa. Alors okopesa avis na yo, okoloba eloko nini opesaki basi ya poto batika biso mibali ya poto, bakelinga mibali na keli? Opesa avis na yo. D'accord, otuni question moko bien, parce que likambo oyo touche communauté congolaise momba na niveau Europe. Basi ya poto oyo olobi ezali catégorie ya âge moko aussi. Faut préciser, c'est pas les jeunes filles de 25 ans, de tout ça. Eza catégorie ya basi. Basi wana, ils ont compris ke awa ezali facilité vie awa, ndenge biso tokomene yango na bacouple, tout ça machine. Mais certains ont compris ke ezali facile mpona basi na niveau ya bastructure ya Europe ke mibali. Alors kokende koluka likambo na mwasi na mobali na Kini, parce que baza na oyeba te, mobali oyo bango bakozwa na Kini. Jamais tu peux voir quelqu'un qui a des moyens, qu'il soit député ou quoi, oyo azali célibataire. Nga na Kini, tu le trouves pas. Alors qu'est-ce que basala? C'est pour bakende ya bibo bali ya Kini, ndenge balobaka baza na mwa mbongo eza na Kini ke awa. Mais yo yebisa ngai, combien oyo omoni bauti mpe Kini na mibali yango, bazongi, basali mpe vie? Il y a aucune. Tozomona eloko. Il y a aucune, non. Ça, je te dis des choses vraies. Il y a aucune auti Kini azwi mobali kuna, si ce n'est oyo mibale bauti kozwa mibali ya maladi kuna. Omwa mama ndenge eleka. Il paraît mibali yango, mibali ya Kini, paraît baza tendre koleka biso mibali ya poto. C'est pourquoi yango bapréféré. Oui, mais tendre, biso mpe mibali tolobaka ke basi ya Kini baza tendre. Quand il n'y a pas de moyens financiers, quand il n'y a pas l'argent, il n'y a pas de tendresse. Tendresse quoi? Oyo mobali ya Kini aza na rien aopesa ye. Les mibali ya Kini profite parce que amoni mwa petite auti mikili, alati mwa bien. Mais ce sont des femmes, naboyi koemployer bamo moko ezala très dur, qui peut aller de ménopause ou à quoi. Ce sont des femmes ici aussi, ils n'ont pas plus de chance. Didier, bato bauta Kini baoya lelo awa, ce sont des jeunes. Biso bato ya kala, basi wana bakoma baniveau ya âge moko, ba quarantaine d'année. Nani akouta na 20 ans aya abala motu ya 40 ans? En plus, en sachant que baza déjà bamère de famille, baprofitaki na balocation de bana, tout ça machin. Bana wana bakomisi ba 18 ans, ils ont plus des allocations. Mutu awa alinga yo te, bokende bakini, bokende bakini. Mais est ce que ezali libala to ezali bakosala baventure? Parce que moi, je vois mal, Didier, ndenge yo oza na famille na yo boye, oyo ozwa momi moko boye, oyo olobaki bon lelo, ou bien oza célibataire. Mais biso bacélibataire, peut-être certains célibataires ya koto oyo, on a compris les choses. Naluka nini? Naluka so momi ya koto oyo to na kodévelopper, tobota to nini, en sachant que ye intérêt na ye, ça, ce sont des mabala intérêt. Comme ils ont vu que intérêt ezali awa te, intérêt c'était kwa mokanda, mais eza likambo alaka te, bakomolanda intérêt financier. Intérêt financier, bakokende na Afrique, voilà, oyo ake opasser vacances, azwi jo moko boye, eza mpona plaisir ya jo wana. Mais ça Mais tozomona mosusu bazobengisa bango mpe mpenza awa, azwi aye na ye mpe awa. Oui, mais napesi exemple ya mibale. Moko babengisaki ye moto ya sida, moto abengisaki ye, moko babengisi ye, apesi moto sida. Alors oyebisanga de plus. C'est ça le problème, c'est ça le problème, parce que yo moto aza na Afrique, c'est normal, so okei, yo oza na poto, olingi ye, obini na poto, mais lui voit ça le paradis, parce que yebi ne poto te. Mais Didier, yo soki yo ofanda na poto, soki ozali na Kini, mwasi ayeli aventure wana, jamais obandi tokokende poto te, parce que toi, tu connais le poto. Mais siko mpo na yo, grand frère, conseil nini kaza kopesa mpa bafille yango oyo? Oyo ya beaucoup de filles sikoyo na minso baza mpe na bameme idée ke bakelinga mibali na Kinshasa. Conseil nini okopesa mpona bango? Bafille wana baza bacélibataire awa? Il y a des filles baza bamariées. Baza bamariées. Il y a des filles baza mpe na bamariées, mais bacouple esimba te na Poto, baza déjà koenvisage bakende kozwa mibali na Kinshasa. Mais soki couple esimba te, ezala likambo nini en général? Likambo alage. Toyebi te, mpo na Poto ya mboka basi totiaka basalaire na mesa nyonso, bamonaka tosalaka, alors nayebi te. Mais oui, mais totiaka basalaire na mesa, mais ntango mwasi oyebi mbwako, c'est-à-dire que alukaka ye bafaiblesse ya maître na ye. Quand tu es faible par rapport à ton maître, à ton chien, mbwa acomprendre yango. Ces femmes là, ils ont compris la chose que voilà, et ils sont soki lelo likambo ezali tofanda kini, tosoyoka mwasi aloba na mobali ke obima, mwasi ayo bakenaki na epa na biso. Jamais. Mais basi oyo bauta mpe bakini, mais soki akomi awa, soki ebebi, obima chez ngai, mais eza chez ye te. Même soki akuta na palais, parce que mbila apesa bango facilité wana. Eza mboka ya loi, c'est vrai, la femme est protégée. En plus baga mwasi ya jobo aluka bareseau ki même oza obeta ye te, so akoyisa mbila aza obeta ngai, mbila ndimi ye. Mais même momi ya ozala obeta ye, ofandani le mosusu 5 à 10 ans na palais, obeta te. Ntango okoma likambo likonda, akoyisa mbila aza obeta ngai, bapesi ye palais. Pourquoi balinga ndenge? Parce que balingi babala lisusu officiellement te, batika na statut ya célibataire, femme seule, mais bazwaka bajo na bakini ou bien bazwaka bacopain, c'est tout. Eza likambo ya finance nde moto osala. Soki bango baza na courage, bakende, bakoya bajo wana, bakoyeba mikili. Mais oyo jo nini na biso toza babantu, toza na culture africaine, nani jo nini akolinga ke azala dominé par sa femme? Mais ondima yango par rapport amour, mais ekoma te ke momi nde ndenge ezala moto oyo. Bon, parce que système libéral epa na ye, c'est qui commence à faire la loi financière. Je parle même pas de la loi oyo existait entre bana, niveau finance. Toloba yango, tozala clair, tokoboma te moto nango. Mais la plupart basi apo tokomona bango bakomi kozwa place ya mibali mpo wani, mpo mbila apesa bango opportunité, apesa bango mwa feu vert. Oui, mais alors kasi mama tomona te, mwasi na mobali, mwasi asombi terrain na Kini, ayebisi jo na ye te. Est ce que jo aza na famille te na Kini? Na famille. Ah, mais toyeba mamango asombi terrain, lere obe baye na famille na ye nde jo ayo oye. Mais ya de jo mosusu mpe bazovanda mwasi na ye, mais alingi koaider famille ya mwasi te. Mbongo nini nyonso azwaka ya ndako, apesaka nini nyonso, afutaka ne tututu, asalaka na ye, mais abosani ke mwasi na ye mpe azala na famille na Afrique, akipa famille ya mwasi te. Mosuka mpona eloko wana, mpo mwasi achange idée, ake na Kine, mobali mo boye adraguer. Eza difficile d'idée ndenge oloba ngo ke jo azwa lar akipe famille ya mwasi na ye te, parce que balar awa ezalaka couple azwa yango na mwasi, eza sur la table. Mobali nini azwaka mbongo logique awa na Poto oyo oyebi ki mwasi ayeba te? Aza te. Po tozwaka fiche de paye, impôt yaka, tokoyeba te. Seule chose tokoyeba te, biso na mboka oyo, bambongo bafuta biso didie na salaire, qu'à la fin de l'année tokofuta baimpôt nango ndenge ezalaka. Chose ke obonga biso nde mosusu, okomi na fin de l'année, tozwaki ota momi abi bon, nga azwa didie, ozwaka 4000 balles par exemple, babulo oyo tosalaka moyenne 4 5000 balles, momi azwaka 3 4000 balles. Bokomi na fin de l'année, ezikomi grave. Nga na Kine, tout le monde se demande, batuni kutu ke ndenge ekomi ke mibali kutu baoyoluka basi na Kine. Omoni sikoyo, parce que nga batunanga, mais nini bajwa kote kuna, bayoka basi ya bakini, biso mpe toloba yango, tokoka basi ya biso mpe awa te. Alors wana tokona mpe basi te, alors basi mpe baza bango na droit okende na mbai na Kine. Mais Didier, attends, Didier, tolongola mpe mamango nyonso ko, tolongola mpe mamango nyonso. Ça, c'est une minorité, parce que bino mpe baexemple bazali awa, babobo sango, bino bozali awa, bajosé Luciano, bofanda mpe autant des années na basi na bino. Nga bofanda, boza combien na Poto? C'est une minorité qui ont essayé de jouer les jeux, bamoni ke jouer te. Alors mpo bamontrer que ça peut faire mieux, yango basala bajeu wana. C'est une minorité, baza mpe mingi te. Tofandi wana bana te na parc awa, c'est des mariés, c'est des mariés. Baoyo balandaki intérêt wana, lelo tosuka wapi? Bazali awa te. Oyo mpe nani aoli te? Toloba vérité, Didier, nga non, je mâche pas les mots. Ouais. Tu vois, c'est à dire que il y a de ces femmes awa, soki ozwa jo yango susu wana, babiso te, peut-être il y a mieux. Mais nani vraiment azwaki bapeti wana, tia ye libaya mpe lelo oyo nani osala ovi tout, okende wapi? Ba 20 ans yango eleki, tosi tomoni tout. Oyo baréussir na likambo ya couple bazali. C'est pas parce qu'on n'a pas réussi na niveau familial que financièrement réussir te. Tu vois ce que je veux dire? En tout cas, merci beaucoup, grand frère, ya korépondre na invitation oyo ya vie du public. Nayebi te soki ozala mwa dédicace, okodédicace bapeti na yo ou bien nayebi te, wana Kini bien. Dédicace, Didier, yo banda biso okala oyebi. ngai aza moto ya genre wana te, mais tant que nazala deux petits awa, Babi Lwangs na Bobo Sango, ce sont des bato ke ngai kombo ekozanga te na kati émission na yo. Tu comprends ce que je veux dire? Pas personnellement, mais nayebi ke bapetits oyo basoutenaka nga ntongo nga na séjour nango bakoto oyo. Donc kombo ya Lwangs na Osango ekozanga te na ndenge oyo. Mais ça m'a fait plaisir de répondre dans deux trois questions oyo ya sujet. Mais t'inquiète pas, ezali sujet.